ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Matondo mingi bandeko balandi ABC One na bubisa ndenge tobesana kolanda masolo ya mboka la biso ko moto tobetite bato mususu bakobetela biso te na place bate biso nde bakolo ko biso nde bayimboka ko soki totiki makambo kokende bela mbutu bato bakobomisa biso makambo te na pesi bino lisusu matondo mingi pambate bopesi biso confiance pe ngai babino Ange Kashila zalaka wana mpona kopesa bino basango oyo bolingaka kozwa na ngonga oyo bomisana kozwa na vana banda na kolinga napesa batondo mingi na mozalisi ya chaîne Maman Chantal aya omuta kosala ete bilili ya boye monana na bipai oyo bozwami mingi bao baza libanda ya mboka Maman Chantal aya ona papa oze topesi bino mpenza matondo mingi nango wana na bomisano ndenge tomesana kozalaka pembeni ya bayimboka koyoka ete koyeba ete makambo komi na niveau nini gratuité to mera ko kolobela pona botangi ndenge tata bokambi ekolo alobaki andimaki kozwa mokumba ya kotangisa bana pamba bana batanga bakende classe bafute eloko te tomekaki ko bakisa mwa wana pilipili kambo ya alobaki koma na suka toki bato bakomi koloba yango esali biso mwa bien ekoma te na suka ekoma ndenge otokozela nango na likambo ya MSP soins de santé ya qualité ya ba enseignant o ba sangisaki mayele na bango bakoki kozwa soin ndenge nini na balopitalo lokola bato nyonso lokola baenseignant bamesana kaka na makambo na bango ezala kaka mbilinga salaire ya pasi konyokola basangisaki mayele na bango na misolo na bango bazwaka ya chaque fin du mois bakataka bango eloko mokie ekendaka na compte na bango moko mais kokamwa ntina ngongo tokoloba MSP ezaka na 3 provinces or bandeko nyonso bapesaka bambongo na bango ekendaka wapi donc mpe toyeba est ce que MSP yango ezalaka kaka ebalakisi to moto mosusu azwa yango mpamba te mbongo bakataka ezalaka ebalakisi likambo ezalaka na ngonga kabila na ntango ya Tshisekedi toza na posa koloka mote likambo badesordre nyonso ezalaka na miyibi nyonso bande koyiba na ntango ya kabila na ntango ya tata Tshisekedi toza na posa na mote mpamba te esilisi mpenza bayimboka mayele esilisi bango mposa kofanda na Kongo nango wana naposanaki pembeni ya mwana mboka Marcel Nyongo amika kopesela biso to kolobela mayematali mpenza MSP eza nini na bayo bayebi nano MSP te amika ko expliquer bango pe ayebisa biso bakomi na niveau nini pamba te ndeko o azalaki kokambango Guy Mafuta azalaka ne professeur te azalaka maître avocat mais abebisi eloko abalakisi abebisa ti lelo atika ngona mbutu moto pe akokipe yango te tongi toyeba ekoma na niveau nini mbuti mwana mboka Marcel Nyongo mbote mama journaliste mwana mboka Marcel Nyongo bandeko ya diaspora o nyonso baza libanda bazolanda yo baza na posa koyeba MSP ezani MSP mama journaliste ezali mutuelle na biso balakisi tomonaki ete makambo ya bamaladi eza kopesa mosolo mingi tobanda kokoka te na mwa lifuta ya moke bapesaka biso yango wana tosangisaki mayele ke balakisi nyonso ya république topesaka muke sanza nyonso po te tosangana tosala lingomba wana po na biso balakisi na basi na biso na bana na biso tozwaka basoin de santé ya malonga yango wana tosalaki mutuelle wana tozobengo mutuelle de santé des enseignants MSP en sigle. Voilà elle la kisi MSP. Papa Marcel Nyongo oyebisi biso tina ya MSP soki la kisi nini Papa Marcel mikolo utaki koleka na tango onde ko kabila zaki na bokonzi bande kola papa to bande kola biso bayela biso o baza balakisi babandaki kolela na tino etali penza soin de qualité na bango nyongo baka babandaki kolela makasi balobi ete bapesaka bisolo na bango bazwaka penza soin ya malonga te non seulement bongo bandeko mususu baza na province na ba province nyonso presque jusque là eza kaka na 3 provinces okoki koyebisa biso difficulté nini bozokutana nango. Oui, merci na mutuna na yo mama na MSP wana eloko ya malonga eza lisusu te muyibi eleki
batu nyonso baza na MSP bakoma bamiyibi na bamiyibi. Même bandeko na biso ba syndicaliste baza kuna. Nyonso koma kaka ba intérêt na bango muyibi. Tala MSP lelo ekokisi Mbula Mwambe. Mbula Mwambe depuis tokela eloko wana. Kasi MSP ezali kaka na Kinshasa, na Mbandaka, ti na Lubumbashi. Yo bi 3 provinces, 3 villes. Parce que na Équateur ezali kaka na Mbanda ville ya Mbandaka. Na Katanga ezali kaka na ville ya Lubumbashi. Donc, o bazana Kolwezi bazana droit kota na MSPT. O bazana Likasi bazana droit okende na MSPT. O bazana Tenke Fungurume bazana droit okende na MSPT. Et pourtant, balakisi nyonso ya République topesaka lifuta na biso 8 ans dirham. MSP ezali kaka na 3 villes wana. Même baso dizopesa biso ba paquet de soins ebele basi balongola. Lelo basala yo examen soki ya électrophorèse soki nini babo tozaka mo en charge te. Moi si abota na césarienne o tozaka mo na charge te. Yo mobile basala opération ya soki ya prostate o tozaka mo en charge te. Comment va traiter nini? Kaka ba mitu passe ba malaria. Moto pasi, misu pasi, kaka yango wana kaka ba maladi ya mike wana oyo yo moko kofuta yango batete. Mais so comme maladi minene oh biso tozwa charge te yango biso tlobi boye. MSP wana ezali d'abord ya balakisi. Kasi bango balobi boye te tosi to modifier statut yango. Tosi to modifier bansi ba modifier statut wana. Statut wana elobi ke MSP ezali susu na balakisi te. Natangila yo passage moko. Article 25. Balobi un membre affilié, toute personne physique qui est d'une part reconnue par le ministère de l'enseignement primaire, secondaire et professionnel et rémunérée par le service de contrôle à paie des enseignants CECOP et d'autre part régie par les ordonnances 231 et 232 portant statut spécial des enseignants du secteur public. Et là qui signe enseignant a commis affilié. Azad Soussou, membre effectif T, a commis affilié. Donc, et comme le coup là, nga na sali et loko nangai. Na le bimbo, bino boya ko s'affilier. Donc, yo oza membre T. Oza nokaka affilié. Donc au kota la makambuza na kati kunate. Voilà ndenge MSP commis. Donc MSP za susu ya balakisité. Et ça dépend de susu na ministère de l'enseignement primaire, secondaire, professionnel. Et comme que dépend du ministère du travail, province et social. Donc o asali ba manœuvre nyonso biloko balbondo kibobo asali bongo ko yiba mbongo balakisi ko komisa ngo ya yo eza mbongo na yo te. O asali bongo. Ezali honorable ki mafuta. Ata mokolo moko te atangisa bana. Ata mokolo moko te. Asilisi classe na ye comme juriste, aza avocat, mais aye ko botola eloko ya balakisi. Voilà le problème de Ngezali. Tango président de la République, son Excellence, Monsieur Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo, a salaki programme na ye ya 100 jours. Alobaki ke makambo ya MSP wana tokotala yango. Mais curieusement, depuis alobaki ti lelo eloko moko te. Et pourtant, bazlaksi bazo lela. Baswa ya malonga ezali susute na MSP. Tozo lela. Président, qu'est-ce qui se passe avec la MSP? Po o bazalaki wana, bakonjo bazalaki wana, to kende na bango na gestion yomo kwebi régime oyo tukoleka. Soka kazwa na musolo na yo ofuti kuna makambo nyonso eleki. Comme Gimafuta, chaque mois MSP il peut s'accueillir 1,5 milliard de francs congolais.
ceux qui bakeni na parquet a joué comme solo a pesi na baji, c'est fini. Le problème est qui? Donc il est là, to jouer batté. Où est-ce que nous allons avec la MSP? Où est-ce que nous allons aboutir? Mais bino pe na moni lokola boza susu na posa na moté pamba te kala bande ko sala ba pression makasi siko na moni botiki bokeka na gratuité or mbongo pezo kenda ka wana eza bino mona moka bino siko na ndenge na bino bosali ndenge bosali boni boyoka ni boni pamba te tata mokambi kolo azape na makambo bele eko zana mutu moko azui dossier na bino afande ko ko pa na e komi problème mais bino moko botelema boko obité olobaki papa olobaki le peuple d'abord. Le peuple Congo Mobimbo, ils ont un problème. Ils ont un problème là-bas. Bino pe bofanda te botelema. Si ko pona bino, bosangisi bozana likanisi nini osana na ngongo pamba te bo kotika misolo na bino ekendete poto boya moyibi. Tolobi état de droit. État de droit neti loko na ezana ministre ya travail te eza ba travailleur kuna soki ya nani ba kotsaka misolo na bango te. Eza ne misolo ya balakisi. Lokola eza ya bino bozana droit ya loko na bino. Bozana ningisa ya boya to ya kondima kotia bisolo na bino mena ngongo ko kosanza ko pesa mayele nini pamba te tata mokambi kolo azana makambo pe bele ko sala te bele bazola musaye pe ko to esimbite asutuki akeibo bino pe botelema boko ko pesa likanisi nini pona ko récupérer misolo na bino eza penza ebele. Oui, merci pour na motuna na yo maman. Biso omoni tosaki to pesa confiance mingi na mokonzi ya mboka boya alibaki programme nanga 100 jours nakotala makambo ya MSP wana lokola azosala yango te biso tozo bwaka mbela epa ya tata mokonzi papa mokonzi biso balakisi tozo mona pasi pona makambo ya MSP wana totindaki bandeko na biso ba syndicaliste kuna kasi tomonaki basalaki musala ya malonga te tosi tobenda confiance tozala topesaki bango yangwana biso balakisi tozozela kaka réponse ya tata mokonzi effectivement ba stratégie tozo komene pote toluka moyen ya ko récupérer elokwana moyen to bimisa ba stratégie yango na place publique ezalité mais au moment opportun to komisa ba stratégie wana pote to récupérer MSP na biso parce que à la lire où vont les choses MSP wana ezoko kufa eza baraka azwaka soin de santé te bekasi afuta kambongo na ye ça ne peut pas continuer ainsi 8 ans durant maman ça ne peut pas donc il y a mauvaise gestion ya mutuelle wana mauvaise surtout que mokonzi nango azali ancien l'assemblée générale bazui ba ministre ya kala wana baleka bamusuka ko ba chômeur baliaka ko zombongo na MSP toko moyete eloko wana ezo le simba le sous-souté donc ba stratégie ezali moyen to tchango sur la place publique ezalité mais au moment opportun boye ba que non voilà l'enseignant on va décider pour la MSP na bango yango surtout to zota na susu tata mokonzi parce que yeko aloba que non na programme nanga ya 100 jours na kotala makambo ya mutuelle de santé wana atala yango a bato recadrer makambo po sinon ekokufa totondi otondi mwana mboka Marcel Nyongo moke to kokende na suka mwana mboka Marcel Nyongo alobi azamolakisi azolela mpona misolo na ye oyo bakoyiba ye na bayelo oyo bakosala na kati ya mbula matali bazaki na mayele mabe komanda na ngonga oyo ndeko Kabila azaki na bokonzi ti na ndenge tata mokambi ekolo ya sika koti Antoine Tshilombo Tshisekedi apesaki mpe bango mwa makasi ya mbaki ete akokipe likambo ya MSP na bango misolo na bango ekokende na se bandeko ya mitema mabe oyo ya mayele mabe bamesana konyokola mpe bayimboka kozwa eloko ya bato na moyibi neti eloko ya balakisi bongo okotisi yango na nzela mosusu ezoya na nzela balakisi eza kozwa eloko na moyibi te toboyi moyibi lokola tolobi état de droit
biso lokwa to ba pandisango toza lokola balobeli ya bato nyonso tokotia liso na biso likolo ya liso mpona kotelemela bandoki nyonso balingi baboma bayimboka po eza deja koboma bandeko okozwa misolo na bango ebele mpona kotraite bango maladi oyo kotungisa bango lobi ete wana eleki me misolo ntango okozwa koloba teke eza ebele mwana mboka tokomi kokende mpenza na mwa suka oza na eloko akokobakisa na bayeba kolanda biso eloko tokobakisa na mari bazolanda biso ezali ete mitoile de santé wana ezali ya balakisi soki lelo mulakisi akoki komona sous clair na mitoile de santé te alors eza lisusu ya balakisi te mais fo nayebisa balakisi ke mitoile de santé wana selon statut na bango eza lisusu ya balakisi te ekoma eloko na bango moko mulakisi aza sous membre effectif te mais akomi affilié un affilié aza droit à contrôle te un affilié à l'Assemblée générale. D'ailleurs, l'Assemblée générale, Moulakisi Azate. Bango na bango ka ministre ya Kalawana, bango bazofu bazosala bakonda bango po baliaka kambongo ya balakisi. Yango to sengi na bakonjambo rake. To modifier statut wana, to boya yango statut wana. Po mespe e foza la kaka ya balakisi. Unalingi na bakisa eloko moko ke muke toujours poussa na rentrée scolaire. Rentrée scolaire oyo to uti na bibwa. To spéci ba recommandation ebele pona ezalili ya molakisi. Nyonso ekei na présidence de la République. Siko tozo zela ni présidence après sabiso peut-être signer protocole d'accord. Kasi likambo ya munene ezali wana biso nyonso tozo koka koloba munoko moko te na oyo etali nombre ya balakisi oyo bafutamaka d'abord tozo ba munoko moko te na oyo etali nombre ya balakisi oyo nano bafutami te tozo ba munoko moko te na oyo etali nombre balakisi oyo baza ba nouvelle unité yakwana Mbula Matadi azolinga basala na contrôle ya balakisi nyonso wana po toyeba effectif combien o bafutamaka effectif combien o baza non payé effectif combien o baza nouvelle unité toboyite tosala musala wana mais avant rentrée scolaire po na biso lokola tata mukonzi alobaki ke gratuité ya enseignement fondamental pour na biso na mois de septembre il faut musolo salaire ya enseignant et mata na mois de septembre tolingi tomona 0 enseignant non payé na mois de septembre tolingi tomona 0 enseignant nouvelle unité. Voilà pour Nabiso, place de télémi. Et puis, Mbula Matari appelle ça frais de fonctionnement na ba école. Pour tes écoles étant Mbula Malam. Voilà Biso, place de télémi pour tes rentrées scolaires et les cas na Malam au Penza. Donc, makambo nyonso eza na maboko ya Mbula Matari. Biso na base syndicat tosi to sala ki déjà ba proposition wana. Tolingi teke à la veille à rentrer, oh oui, parce que c'est bobo yana nous, tout ça non, et cause à la lisusu te, toko kendete cette fois-ci, toko kendete, tout ça la proposition nyonso, Mbula Matari a trouvé la solution pour te rentrée scolaire et les cas n'ambala mupenza. Totondi botondi papa Marcel Nyongo, toko mupenza na suka na bidon nyonso bokolanda biso ndenge tomesana koloba. Busolo kaka ndeza kamboka na bilongai Oscar Shila na misana bikoloba masolo ya mboka mena busolo tunga kuzala pepe minya ya peuple pambate bato nyonso bakunda pona Kongo bakunda pona population mobimba bakunda pona ba Congolais nyonso yongolo kwa ngana linga kananga Kongo mobimba na linga kate ba Congolais bandeko nanga balila bazaka na mwa koso bazana mwa pasi sala kaite to pusa na pembeni to meka kotia mwa kamera na biso na mwa micro na biso baganga ko ete bato baya bayoka bango bayokela mbela na bango bapesa bango mai o bakoluka na ngunga wana
ndenge tomesana kopesa bino mpe mai oyo olukaka na ngonga oyo bisengeli kozwa tokomi na suka ezalaki bongo papa Marcel Nyongo aza mpe molakisi outi ndenge boyoki ndenge auti koloba mpona mai matali mpenza kelasi ayuti koloba lisusu mai matali surtout mes mpe na bango oyo eza misolo na bango mokopesa oyo ya pasi misolo oyo ya pasi nde oyokaka te molakisi aza motu moko azonyokwama molakisi azovivre na pasi molakisi aza me kaka ya pasi wana bandoki bazobanga te kokata yango koyiba misolo ya bayimboka antuka tozosenga kaka lisusu assistance ya chef de l'état lokola aza na maloba oyo papa Etienne Tshisekedi alobaka ete le peuple d'abord atambolaka nango na mutu basenya mpe balobi kipe bango mpo bango nde basimbaka Congo mpo bango nde basimbaka bagénération en génération mpo koma ministre ezalaka be foleka na classe fo koma journaliste lokola nga bomopandisango so nalekaki na kelasi te nenga nazala liboso na bino te po koma mama po koma mutu lokola mutu nyonso ifo kaka toleka me bato ngo basalaka biso tokoma bato boye tolingaka kotika bango na baniveau nini yo ozozwa likanisi ya kodevie nzela ya misolo ya balakisi okomisa yango ya yo oyiba okomisa yango ya yo ekomba fe privé na bino baministre ya kala chance kaka na tata mokambi kola boyiba tokala bazonga pamba te elingi ezala liwa tokomi na suka topesi matondo mingi na bino bayebanso bomisa deja kolanda biso topesi matondo mingi na mama Chantal Ayawo na papa Ose tokutani mbala nsima mpe na kaba oyo aza nsima ya caméra John topesi penza Jonathan topesi matondo mingi na réalisateur na biso ya makasi ya ABC1 Aimé Kasaka en tout cas matondo na mpe yango tokutani mbala nsima. ABC1 Television. ABC1 Television. Le leader en actualité. Actualité politique de la RDC, d'Afrique et le reste du monde. ABC1 Television. Le leader en actualité. Actualité locale et internationale. ABC1 Television. ABC1 Television. Actualité sportive, le football, boxe et autres. Actualité religieuse en RDC, en Afrique et le monde. Actualité culturelle de tous les pays africains. ABC1 Television. Les leaders en actualité, c'est ABC1 Television.